Mbote na biso nyonso, bandeko nyonso, esika bozali, Nzambe alola pambola biso, nayebi vraiment ezali déjà tard, mingi balali déjà, mais nayebi ke na lisungi ya Nzambe na biso, tango bakolamuka, bakokuta quand même ke na lekaki pona koteya bana Nzambe, vraiment, mbote na bino nyonso, nayebi te bonne nuit na bino kuna boza na Europe, bonne nuit na bato baza na Afrique, bonne nuit, biso a toza nanu. Toza na biso ka nanu, toza dans la soirée bien sûr, maintenant to kompela na butute, Nzambe alola pambola biso nyonso, Bekam Dikasa ma fille, je suis là, Tite Boke inquiété pour moi, donc voilà, Nazawana, mbote na bino nyonso, Maman Liliane Kabey, Donna, Monica, Mama Donna, ok, Suzy Mapamboli, vraiment mbote na bino, nayebi ke bo se inquiété mingi po na ngai, bo monaki ngai te mercredi, donc voilà, Dieu m'a fait grâce aujourd'hui d'être là devant vous, donc pour na partager na bino lobana Nzambe, Noëlla, coucou, Titina Leker, vraiment soyez tous bénis, bino musuzo landanga, Nzamba Lola apambola bino oui. Donc voilà, je tiens vraiment à m'excuser pour na mercredi et nazalaki live te ezaki vraiment na volonté nangate. J'ai été voir mon dentiste, alors boyebi kaka soke pas dentiste et il fallait que moi ba soin dentaire moko et puis après bon yebi ka ba check ngai anesthésie. Donc, na koka koya ko se présenter boso na bino te pona te bino de la part de Dieu. Ya on bo mona kinga ite. Mais Nzambe lelo apesinga makasi mage ba occupation pe o na zanango pona weekend oyo. Mais je me suis dit il faut quand même na ya liboso ba na Nzambe bazila kinga mercredi pour d'abord na m'excuser et puis na pesa bino cause oyo na mona na quitté mercredi, donc j'étais chez le dentiste. Bachakingai anesthésie, donc mon okezaki pesa kilo, à tel point que je ne pouvais pas vraiment bien parler. Et na kokai koya ko se présenter boso na binote na effet secondaire ya anesthésie. Yango na mona na quitté. Alors na le bon, na ya quand même lelo pour et ça la quand même Tamulaïté, Bomoningaïté, Bekam Dikasa, Tite, beaucoup inquiété pour moi. Tu m'as même écrit na privé pour me demander si j'allais bien. Donc voilà, je suis là. Naza na esengoke uyo po stepeli de ko Esmerance Senga Lusaba de ko Ali Mwalaba Nzamba pambola bino. Deux fois il faut kokenda rappeler comme on a surtout pour la mine. Donc j'ai été chez mon dentiste, voilà, à Touvakimie, à Salangaï, quelques soins et Sengaki anesthésie. Donc voilà, il y a mon azala quitté mercredi, mais Nzamba lola na bolingo na ye, après singa makasi, à Sungi, Tozawana. Vraiment, Nzamba lola pambola bino, nazana mawa makasi, juste quand on a zaki ko mi bongisa, pona ya ko pesa bino quand même quelques verset biblique on a bongisi nazui mauvaise nouvelle moko vraiment na leli mingi naza vraiment très abattu mais Nzambe na lisuga mo centre na ye apesinga quand même akasi so ezaki makama mokili peut-être je pouvais m'impliquer ko ya liboso pona lelo bien que ezaki déjà programmé pour ngana ya liboso na bino mais tant on a eu coup de fil wana na koka ki vraiment koza la dépaiser na bi Nzambe na leli mais Nzambe na bolingo na ya pesinga susu makasi na lobi non lokola na zaki déjà déterminé na côté ya bino na ya quand même na sala musala Nzambe parce que Bible dit biso d'abord il y a Nzambe et puis bon il y a le reste estima. Donc oui, quoi encore, il y a un serviteur de Dieu qui vient de se noyer je sais pas na Maya Maroc kuna et vraiment c'était un serviteur de Dieu oh nazala qui n'a quand même relation tozaki ko benga na pe na téléphone et puis deux fois azaki ko suivre pe ba live nanga na bane pe ko saluer à passant et je lui demandais aussi à ko partager ma vidéo et voilà on vient de m'apprendre que a utu ko kufa na mai vraiment
na leli makasi na bi Seigneur, pourquoi ça? Pourquoi Moussa Nzambo ko kozwa risque na yo ko traverser na mai vraiment na leli mais Nzamba pesi makasi Nzambe alola a consoler mitema na biso a consoler pe mitema bato bazalaki na ye pembeni na mona ye de vite mais toza na ye vraiment relation na téléphone et puis azape moko ya balandi munene ya live awa vraiment Nzamba consoler ba brebis na ye oyo acha na disposition na ye kuna na Maroc pe baninga na ye ba connaissance na ye ba famille na ye Nzambe a consoler mitema Seigneur na leli mingi Nzambe ayoka mawa. Alors lelo tozwa ta mingi te toza juste na quelques versets bibliques on a ko partager mais matin yango ko za un peu profond toko continuer yango peut-être prochainement. Donc lelo na bongisi lité ya moko ya motuya na tiango aveuglement spirituel. Thème nanga ezali aveuglement spirituel. Bando nanga esenge toyeba ke to ba biso batu tozaka souvent surtout biso ba chrétien to bas chrétien mingi bazaka frappé na aveuglement spirituel azo sambela na Nzambe mais azo mona te en réalité makambo oyo Nzambe azo mona spirituellement to yebi pe biso nyonso tokoki kozala tozo tanga tozo zwa ba diplôme tozo na intelligence tozo na éducation tozo na ba formation oyo tozwi na mokili mais yango te eza kosala ke tozala na discernement tozala na intelligence moko spirituelle. Beaucoup de chrétiens baza frappé d'aveuglement spirituel azo sambela na Nzambe pe azo mona makambu mais azo mona makambu te lolenge oyo Nzambe azo mona ngo sikoyo ba chrétien oyo baza frappé d'aveuglement spirituel ndengwana pona bango ba mona na misu to misu bango efongwama il faut kaka ba prier il faut kaka ba bondela Nzambe il faut kaka ba senga Nzambe mawana epo afongola bango misu pourquoi parce que misu na biso oyo nde tozomona eza na makambo oyo tozomona na bonzoto boye eza yango te oyo Nzambe na biso azomona na nzela ya spirituel to biso souvent bato toza na molimo Nzambe pasali biso grâce ya kofongola biso misu spirituel poto mona makambo oyo peut-être bandeko na biso mususu na misu ya molimo bazomona te bango bazaka ka limité na oyo bazomona na nzoto yango esaka différence ya comment na koloba ya vision to ya vie oyo tokoloba ke physique na vie oyo tokoloba ezali spirituel. Donc souvent biso ba chrétien esenge to mona makambu spirituellement lolenge Nzambe alingi ko talisa biso e non ndenge mokili ezo talisa biso na ndenge mokili to mona makambu autrement na ndenge pe ya bonzambe Nzambe pe na za molimo na ye akotalisa biso makambu autrement yango na biso bato toza na Nzambe biso bato to bondelaka Nzambe esengeli pe de fois biso to sengaka Nzambe afongola biso misu ya molimo parce que na misu ya molimo tokomona makambu lolenge misu ya nzoto ezomona te mais tokomona makambu lolenge molimo santo azomonela biso ndo nanga ngana lobaka toujours na bato na bande pe ko bango mikula na Kinshasa na ministère na ndako lobake soki Nzambe atali suyo par exemple ke netinga na zaboye Nzambe atali suyo na vision yo muto sambelaka na vision to na ndoto atali suyo ke mama Sylvia za mosali na ye mais na nzoto boye ozomona nga neti naza mosali ya Nzambe ozomona nga neti naza muto misala mabe ozomona nga neti naza muto bakama mabe siko okondima oyo Nzambe alakisi yo to okondima oyo misu na yo ya bonzoto elakisi yo. Moi j'ai toujours dit aux gens que non, il faut qu'on monaka batu, qu'on talaka batu, na lolenge oyo Nzambe azolakisa o spirituellement. Parce que na ndenga physique boye, tozo mona makambu lolenge mususu par rapport ya oyo ndenge Nzambe ngi otesa biso spirituellement. Mutu mususu omona na miso ya bomoto boye, aza bien, aza ko paraître bien, aza ko ozomona epeza, opeza za mo santu. Mais spirituellement Nzambe otalisa ok aza mo santu taza mutamisala mabe. Yo siko ko croire na oyo Nzambe ayebisi yo to ko croire oyo na misu ne moni.
okokwa na o molimo santo la kiso yango ngai nazaka flatter na parents te nga na ngara beaucoup plus molimo santo ataisa nga so molimo santo ataisa nga lobi mama Sylvie keba na mutu wana nakobanda pe ko keba na mutu wana parce que na yebike molimo santo azomona mieke misu na nga molimo santo azomona esika o nga nazomona te parce que molimo santo yende asondaka oyo biso batokoki komona te nga nakwaka beaucoup plus na o molimo santo azolakisa nga ke na o misu na nga ezomona halleluya soki nzambe ataisingaki moto aza moto ya misala mabe ata yo ye na bagentillesse oye na bakimo santo moko boye nakomona na bananga kosolisa yo me na bana komona yo beaucoup plus na ndenge nzambe alakisinga yo na molimo soki mpe bata mokili batalisingaki yo oza moto mabe oza moto ya misala mabe oza peut-être moto moko je sais pas bakopresente na ndenge moko négatif mais soki nzambe atalisi ngai ke yo oza na yo moto malamu nakondima oyo nzambe atalisi nga oyo ozali nakokroire na oyo bato balobi te ke yo ozali pourquoi parce que esengi na biso tokroire na oyo nzambe alobi pourquoi parce que nzambe na biso akofongola yo misu akofongola biso misu tomona makambo spirituellement et non tomona makambo oyo ezali physique. Alors yango na biso ba chrétien esengeli mingi to sambelaka nzambe afongola biso misu ya molimo parce que misu na biso ya bonzoto ekoki komona makambo oyo molimo ezomona te pe koki ko tromper biso mais soki biso ba chrétien tozo tambwisama na molimo santo tondima ke molimo santo akofongola biso misu leo na ngina banda susu na liteya ya Bartimée na Bartimée 10 na Marc 10 na verset 46 na 53 omoni ke lisolo ya Bartimée molimo santo asosolisaka biso ngona bandenge belé nzamba kokolo ba lelo na ndenge mususu kaka na même verset mais lobi susu na molimo santo na ye à côté ya yoka qualité ya wana na lolenge mususu pourquoi parce que nzambe na biso azana limité te nzambe na biso ye donc liloba kaka moko wana akoyi koyela yango ba leçon ebele ba leçon ebele pourvu que yo ozala enseigner soki totai na histoire ya Bartimée na Marc 10 na verset 46 à 53 biso tobi que Bartimée azalaki aveugle asko nazote yango na thème ya aveuglement spirituel biso tozomona que Bartimée azalaki aveugle donc soki tolandeli bien la logique des choses azalaki aveugle azalaki komona te na physique azalaki réellement komona te oyebi des fois Satan arandaka pe bato aveugle Satan arandaka bato mosusu azalaka abotami na ye aveugle te mais bamisala mabe ya bato to ba mauvais sort ya bato ekomi si moto aveugle moya mona eza te moto wana soki boke na ye na baprière nzambe akosalaki moto wana amona mais eza mpe na bato mosusu abotama na ye aveugle te ou bien azala penza donc banda abotama azala kaka aveugle donc amonaka na ye makambo te lolenge bato mosusu bazomona ye azomona ne kaka makambo autrement ndenge moko leo na nate ya bino par rapport ya aveuglement spirituel siko tozongi na angle ya aveuglement spirituel Bartimée azalaki aveugle bible esi biso Bartimée azalaka komona te mais batanga yoki sango ya Jésus-Christ de Nazareth accueilli par Jésus-Christ abandi ko crier alobi Jésus-Christ fils de David aie pitié de moi Jésus-Christ fils de David aie pitié de moi salaki tout nazokena okamba mbo parce que tout suite ozwa verset oyo na ba angle belé mais tant akomaki liboso ya Jésus-Christ Jésus-Christ atunaki alobi que veux-tu que je fasse pour toi Bartimée sait que Jésus-Christ a dit Seigneur fais que je puisse voir. Na version sous na Bible balobi Seigneur fais que je puisse voir de nouveau. Donc tant alobi fait que je puisse voir de nouveau, c'est-à-dire azalaka déjà komona mais du coup Satan arandaki aveugle abandaki komona tendo nanga okoza ozo sambela mais yo ozomona kaka oza limité na makambo yo ozomona na misu na yo ozomona kaka oza na pasi ozomona kaka oza aveugle ozomona kaka vie na yo esuki kaka na lolenge yo zali mais ndo nanga ta ozobondela nzambe okiko bondela nzambe olobi nzambe na ngina mona gloire na yo nzambe na ngina mona loboko na yo do ozokota jana kondima ke nzambe atalisa yo vie na yo atalisa yo lolenge ni na linga abeni yo ndo nanga
ozo senga nzambe atalisa yo lolenge yo kozala lobi par rapport ya situation oza nango lelo. Donc nanga okozala ozo passer na situation moko difficile, ozo mi mona kaka ke okomi cloué par terre, ozo mona kaka ke makambo ezo marcher sur te, mais yo na miso molimo sengeli o mona ke lelo na yo eza lobi na yo te, lobi na yo eza na maboko ya nzambe. Ata lelo ozo mona ke ozo passer na situation difficile, et sengeli na miso molimo o mona que réellement yo oza béni to kozala béni to kozala élevé. Miso molimo e mona ka makambo contraire na oyo tozo mona lelo. Par exemple, netinga na pesa no ba témoignage ebele par rapport à vie en mobali nanga. Mobali nanga azaka ni lo te. Tanga zo senga na libala azaka ni loko te. Papa nanga zo boya lobi mobali musicien pauvre azaka ni lo te. Mais ngai na mona ka spirituellement. Ya onde na zoka audace websa papa nanga ke non papa aza musicien kaza ni lo te mais lobi akozala mutu munene. Donc ezali ba vie moko spirituel. Donc na mona ki spirituellement na ndenga normal na réalité mobali nanga azaki na ni lo te. Azaki ni na ndako, azaki ni na voiture, azaki na moyen moko te. Mais nga spirituellement na mona ki akoza mutu munene yango na confesser ki bosa papa nanga na bi papa nanga. Papa ozobo ya wera lelo paza ni lo te, mais lobi na ya kozala mutu munene. Donc di fait kaka na tato na ki foi na ke pona lobi na ya kozala mutu munene, ezaki déjà ko mona spirituel, ezaki déjà vie moko spirituel. Donc nanga to mona ka spirituellement. Na ebite situation ni oyozo le kanango. Ozomona makambo no compliqué, ozomona makambo no comme si rien ne marche. Ndo nanga yo oza na nzambe zana kondima banda ko mona spirituellement, banda ko mona lobi na yo ekozala meilleur, banda ko mona lobi ya bana na yo, banda ko mona lobi na yo ko se limiter na ozomona tende onanga. Satan ko ya ko aveugler yo, atalisa o ba situation na ndenge eza par terre. Satan ya ko talisa yo ndenge santé eza malamu te. Satan ya ko talisa yo ndenge makambo na yo ezo beba akoya koyebisa yo omoni ke makambo eza yango piete omoni te bando banda ko bondela makambo na eza toujours par terre bando banda ko bondela situation ezo changer ka tende onanga yo oza na nzambe singoli oza na vie moko spirituelle o bana ko tatola ke oui ata leo nazo mona échec mais lobi nanga ezali réussite. Alléluia. Nde yango ba bengi la vie spirituelle. Donc misu ozo mona makambo spirituellement. Alléluia. Alors, toke kotanga na Matthieu 13. Toke kotanga na Matthieu 13 na verset 11 à 16 Bible Sibiso. Il a répondu: vous avez reçu le privilège de connaître les secrets du royaume des cieux et ne l'ont pas reçu, car à celui qui a, on donnera encore, jusqu'à ce qu'il soit dans l'abondance. Mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. Awa sous ces amateurs, sous nde onanga, yo o lo baka kozam piaka, o kabakate parce que o lobio nazana mbongo te, moyena kabeza te. Balobi, à celui qui n'a pas, on notera même ce qu'il a. Ndonanga, ah les amateurs, sous amateurs, sauté mais n'a passé car on a poney sabino. Muto azana ngote, o lo bakaka, nazana ngote, ndonanga, okotika la kaka kozala na ngote parce que moyen nzambe apes abaksa o ezate po yo ozala na ngokate. Mais balobi awa jusqu'à ce qu'il soit dans l'abondance, mais à celui qui n'a pas, on notera même ce qu'il a. Ndonanga, muto azala kani lote, ozakani lote. Mais muto azana ngo ataya mukeso azo pesa. Nzamba ko pambola esusu azwa davantage. Wana eza mater na bisote. Mais mater na biso mingi ezali awa na 13 balobi. Voici pourquoi je me sers de parabole pour leur parler. C'est que bien qu'ils regardent, ils ne voient pas, et bien qu'ils écoutent, ils n'entendent pas et ne comprennent pas. Pour eux s'accomplit cette prophétie. Alléluia. Avanzamba lobi. Voici pourquoi je me sers de parabole pour leur parler. C'est que bien qu'ils regardent, ils ne voient pas. Donanga, ezana batu mingi bazo tala, bazana miso bazo tala, mais bazo monate. Baza baveugle spirituel. Bazana misu mais bazo monate. Bazana matoi mais bazo yokate. Mais biso ba chrétien za bazo senga biso. Tozana misu ya nzoto mais tozala pena misu ya molimo ndonanga. So za ba fongolio misu makambo zo mona siko ndonanga. Okoloba bat bano mono ka ndenge pourquoi parce que yo bango baza limité na komona makambo bazo mona na misu mo physique mais yo na misu spirituel ozo mona makambo ndonanga nganza ba fongola nga misu molimo. Na do makamsu nga na mona rabo des fois nazota na bi bazo yebate donc yango
nzambe na yebite na nzambe molimo santu asala bato ebele grâce ndo nanga na lipe yo lelo zokanga nzambe asala yo grâce o banda kosenga ngo na prière. Bartimée azaki komona te a comprenait ki kazaki aveugle, a comprenait ki ke nanda kwa papa na ye, papa na zaki mutabozui, mais a comprenait ki ke papa na zana ba building, papa na zana biloko be na kati ndako, mais atikaka komona jamais couleur anda kwa papa na ye, atikaka jamais komona soki papa na zaki na betage ndenge nini. Mais tant okaki ke Jésus Christ azawana akende ki mba ko ben na Jésus, Seigneur Jésus, fait que je puisse voir de nouveau. C'est que azalaka komona mais Satan de arandaka aveugle yanga bi fait que je puisse voir de nouveau parce que abane su komona makambe banole kananda kwa tata na ete ndo nanga yo peta mususu ozaka na ba sensation mo spirituelle parce que bana ko sambela nzambe ou peut-être molimo santo afongola ka yo misu mais okota distraction moko bo Satan aboma yo misu donc okoma komona okota na loyenge makambo ndenge zo leka tout autour na yo yo zo mona ka nyoso normal na misu ya mzoto zo mona ka nyoso normal ndo nanga so ozana miso molimo o mona ke nyoso eza normal te. Pourquoi? Parce que esenge na yo o mona makamuni ezoleka na monde spirituel. Satan de muto asalaka ke bato bakoma aveugle po bamonaka te makambo oyo azosala na vie ya bana nzambe parce que soki ayebi ke bana nzambe miso na bango eza ya kofongwama eke bazodécouvrir makambo oyo azosala bakokota na baprière babanda kotindele bamoto babanda kobebisa misala na ye moya venye eza te. Yango moni bakretien mingi baza aveugle donc bazosala na bango nzambe mais mage bazosambela bazomona nyoso kaka normal tout autour ndo nanga so oza na miso ya molimo oya comprendre que makambo ezoleka tout autour na yo eza normal te. Tant yo comprendre que eza normal te nde siko okozala pousser okota davantage na vie de prière obanda ko réclamer makambo na yo obanda ko arracher ba makambo na yo pe banda ko temela satana. Mais soki tout autour na ozomona kaka makambo ezoke kaka osala eloko bomona ka normal osala eloko ka bomona normal obi eza ka normal na mesa nanga te ya biso za nanga bondo nanga wana nde Satan a rendre yo aveugle alingi te yo avancer alingi te yo progresser ndo nanga nga eza na certain point na kati ya vie nanga na no mona mo normal mais tant molimo santé ko sosanga que ça normal te na ko deni likambo kaka ya ngwa ke se répétaka deni na osabo ka ndo nanga lena moni que ça normal te na côté longo ba prière na komi ko côté longo ba prière na komi ko kota na kaya monguna ko kende ko arracher. Pourquoi? Parce que na eko sosla ke makambo na no mona na misu nanga ezaki normal mais ezaki normal te ndo nanga to singa na nzambe afongola biso misu batima comprendre kango alobi menga papa nanga za na mbongo papa nanga za mutu mne za notable na mboka oyo nazo yeba même pas soki nanda kwa changer soki bakiti tozo vendre nanda kwa papa ezali soki rouge soki ni nga nazo sepela kaka ke naza mwana time mais nazo yeba même pas couleur abanda ko ezala kati ndaka papa nanga. Mais tango asenga ki papa na ye alobi papa fungola nga misu a dit Seigneur Jésus fait que je puisse voir de nouveau. Babi na biso nzamba fungola kisu misu na inde onanga ozomona na oza na misu mais makambo so le katuto tu na yo ozomona ngote parce que oza avec les spirituels inde onanga so oza avec les spirituels bato bazwa ko bundisa yo même na buto ko mona bango te mutu zupa kokoya na ndaku na yo alakisi tout nde babaka toutes les 32 dents aye wana zo sekisa yo mais so oza na misu molimo o comprendre que bagazo bimisanga ba minu 32 oyo azo bimisanga ba minu ya licho ndo nanga nzamba fungula yo misu po yeba banani yo vandaka na bango banani yo liaka na bango banani basekisaka ndo nanga soki nzamba fongolo na yeko comprendre que des fois nzambe yemo pe susu tam susu akanga batu misu po alinga omuneti abalobi awa voici pourquoi je me sers de parabole pour leur parler. C'est que bien qu'ils regardent, ils ne voient pas. Donc nzamba lobi awa aza ko se servir na ba parabole pour alobe la biso. Na yeko comprendre que soki nzambe asali te toza na misu ya kofongwa mabiso sondo nanga batebele to liara na bango to lia na bango te eza ba moment mususu nzambe ye moko pe aveugle la biso alingi ko talisa biso te lo lenga batoto vani na bango alingi ko talisa biso te lo lenga batoto zo seka na bango parce que ayebi ke soki afongoli biso misu to yeba vraiment banani to vandaka na bango banani ba sekisaka biso banani ba ndeko nanga toza na mutu te. Mais gloire à Dieu, après quand même certaines personnes, moi occasion wana ya misu ezala polele po aibi ke muto soki na fongoli misu ye au moins aza quand même na sagesse ata moni akoloba te ndenga moni. Pourquoi? Parce que soka lobi ndonanga ba famille ko kabwana mabale ko kufa
muta kozana muninga kozala te, muta kozana ndekwa kozala te, parce que makabo ezoleka na spirituel ndeko nanga, soki nzamba fongoli yo misu ndeko nanga, okoyina bato. Mais le quoi nzamba lingi to yina te, nzamba lingi to zaka na bolingo, afongoli kaka certaines personnes ba misu, mais bato mususu rendre bango aveugle. Mais yo oza na nzambe, yo ozo mimuna koza mwana nzambe, ozo sambela nzambe, senga quand même nzamba fongola, yo réclamer quand même bate nzambe, fona mona quand même makambo ezoleka tout autour nanga. Bartimée a compris ki kakoma ki aveugle, a ki ko réclamer parce que c'est quand même peu droit na ya mona. Abi nzambe nanga ifongola nga misu na mona. Ndemo pe na biso. Okoki kosenga nzambe obi nzambe okotika nga aveugle boye titan nini. Eza droit na okosenga pa nzambe obi Seigneur okotika nga aveugle boye titan nini. Mais soki nzamba comprendre que yo leleli ye omona nzamba ko ngai na yebi yo nzambe kaka na bolingo na ye. Eza makamsu nzamba lakisanga batu mususu nzamba lakisanga na moi pe bozo seka mais na kati mutema nazo seka na bitala oyo akanisi na yebi ete mais nzoka miso nzambe etalisinga lolenge ni nazali ndo nanga to boy aveuglement spirituel parce que Satan zo rendre biso aveugle azo rendre biso distrait poto kota na mozindo a prière te poto découvrir eza na lisesemo balobaka vaut mieux vaut mieux un démon que tu connais qu'un ange que tu ne connais pas. Linga oyeba ata batoyo linga oyeba na yo te bato baza malamu pona yo po yebi ke bakosala na bango yo mabete po baza déjà malamu pona yo mais mutu aza mabe pona yo ndeko nanga tango yebi ete mais yo zo continuer ka kofungwa mela ye ndeko nanga oza na danger. Mais yawon esenge na biso to senga nzambe afungola biso misu poto mona banani tozo vanda na bango banani tozo lia na bango banani tozo seka na bango ndeko nanga. Soki nzamba fongoli yo misu ndo nanga yo moko omona ke okoma na ba ekenge belé pourquoi parce que nzamba fongoli yo misu pourquoi parce que ozo mona oyo misu mokili bata moki bazo mona te ndo nanga eza droit na biso take ba chrétien nzamba fongola biso misu Bartimée yo kanisi tia kenda ke pas Jésus Christ de Nazareth parce que ça d'abord na foi wana ke Yesu Masi aza sauveur akobikisa ye donc azaki chrétien. Donc, biso me okata za chrétien to sana kondimana ke so to pusani pa nzambe to bi nzambe na ngina mona makamezo ekatuto tu nanga nzamba olakisa yo ndo nanga na ebi solo moko mama moko abetela nga lisolo mama na zaka na misu bon évidemment batu mususu baza pe na misu na ndenga butu wana te biso to senga misu a molimo po soki mutu ataza na misu a butu yo na misu a molimo nzambe okoyeba pe ye oko détecter ye okoyeba ndenge pe mutu aza mutamisa mabe mutu aza lolendo mutu aza hypocrite mutu azo sexa azo kosa yo tout ça yango nde misu nzambe senge ya fongola biso mama moko abetela lisolo akena na wenza gambela ya ebi kaka zo somba fumbwa nde onanga atemi na mulonga fumbwa bazo katela ye fumbwa mais loko azaki na misu nzamba fongoli ya misu amona ke fumbwa wana oyo bazali kokatela ye ezalaki fumbwa réalité ezalaki basuki ya batu mama oyo banda kotekela ye fumbwa na wenze wana azalaki mama misala mabe atekaka na ye kaka basuki ye ayaki kodetecte ngo na miso molimo asomba asu fumbwa te epuis banda lelo alia asu fumbwa te yango na quelque part na ye kocomprendre ke nzambe alingi kofongola biso misu te parce que soki misu na biso mpe fongwami nyonso nde onanga eza ba biloko aussi to andokima même kosomba ngo mais heureusement pe bible lobi mutu ameli poison soka yebi na ete nzamba osala ye grâce à bika donc eza pe na makamumi tokuta na ngo lokola toyebaka te nzamba sala ka biso quand même grâce to bika mais soki toyebi yango eza makambo ebele tokosala te eza na batu mingi tokosolisa bango te eza na batu mingi ata bengo na téléphone bolinga même pas goyamba et pourquoi parce que molimo santo la kisio mais nzambe loko aza nzambe ya ordre nzamba za nzamba bolingo nzamba linga ko kabola batute yango peut-être ye monde to comprendre ah que azo permettre te abi malgré toza na misu mais tozo mona te mais eza pe na batu oyo nzambe baza na afongoli bango pe misu po ba mona réellement makambo ezo leka tout autour na bango to betela nzambe maboko to betela nzambe maboko haleluya. Aveuglement spirituel. Toke kotanga na 2 Corinthiens. Na 2 Corinthiens 4. Na 2 Corinthiens 4 verset 3 na 4 Bible lobi et si notre évangile demeure voilé, il ne l'est que pour ceux qui vont à la perdition. Pour les incrédules,
le Dieu de ce monde a aveuglé leur esprit et leur empêche ainsi de voir briller la lumière de la bonne nouvelle qui fait resplendir la gloire du Christ, lui qui est l'image de Dieu. Alléluia. Et ça peut na diable a rendre bango aveugle pour ba mona ba merveille liloba nzambe teza mutu mususu ato teye liloba ndenge ni o pese masakoli yango ndenge ni azomona okaka ozo l'exla etant. Pourquoi mutwana azomona te azondira pourquoi Satan déjà a rendre ye aveugle ndonanga batu mususu baza incrédule. Incrédulité na bango ezali par rapport à aveuglement oyo Satan a voilé bango. Batu mususu Satan a voilé bango bilongi, a voilé bango pour ba mona mwinda ya liloba nzambe te. Parce que dans nzela liloba nzambe, nzambe azote ya biso, azokebisa biso, azopesa biso ba prophétie na nzela liloba, azopesa biso ke mwana ngatala so otamboli bo koma boy. Mais lelo batu mi ba koma incrédule, ba koma na aveuglement spirituel donc baza aveuglé pourquoi parce que nyonso ba lamu nyonso yebisa ye azomona kaka azoloba ne kaka mais ça nango yete ezali de diable a rendre aveugle moye asosola mozindo liloba nzambe ezati yanga soko naka ozo le Satan ona oteya ndonanga Satan za tellement mabeke même na temps ozoka liloba na nzambe même na temps ozoyoka makambo moko oyo nzambe alobi na nzela mosai na ye Satan déjà aye ko aveugle yo po omona ka liloba na lobi eza nango pamba liloba ana aya te na eka bana boni toyoka liteya oyo bana boni bayebisa biso mateya oyo to mesana koyoka liteya oyo mbula na mbula ezali de diable nde mutu asalaka ke batu bazala aveugle po ba comprendre sens ya liloba nzambe te ndo moi si combien il faut ba pesa yo parole combien il faut ba teya yo liloba mais Satan kotisa motema na yo oto benga ke endurcir cœur na yo a rendre yo aveugle po o mona te lumière à liloba nzambe po liloba nzambe na kati bomona yo e briller te donanga bible si biso. Et si notre évangile demeure voilé, ceux qui évangile na biso ti les autres la kaka voilé donc batu comprendre le sens évangile te il est que pour ceux qui vont à la perdition yango ne sengelo yeba batu oyo ba betaka tembe na liloba nzambe batu oyo ba boyaka koyoka ba prophétie bazali bato baza destiné na perdition parce que moi na nzambe azana molimo nzambe tango liloba nzambe bimi molimo nzambe ko sososa que non en tout cas liloba o ebimi ma photo sala ngo to photo keba boy mais ba o ba tiaka tembe na liloba ndonanga bazali aveuglé spirituellement bazali bato o baza destiné na perdition ndonanga na ko tanga na bible na chaque fois azo tel ba nzambe molimo santa inspiranga Nzamba alobi kuna na abi quelque part na éviter ceux qui wapi fait dans la Deutéronome je sais pas alobi voici je mets devant vous la vie et la mort abisko mutu yemoko azali libre arbitre kopona la vie ou la mort voici je mets devant vous le royaume des cieux et le royaume sorini na chakawana ndonanga esengeli boyeba ke tinde kozala na samu oyo na moyo oyo mutu nyonso te aza destiné na okena na royaume des cieux mutu nyonso te aza destiné ya kokwa na liloba mutu nyonso te aza destiné ya kosambela nzambe pourquoi parce que nzambe moko alobi il y a deux royaumes devant nous royaume des cieux na royaume à ténèbres siko alobi susu mutu ye moko azali libre arbitre ya kopona ndonanga esengeli toyeba ke royaume à ténèbres eza pe na batu nango o baza destiné na perdition eza na batu mususu ato teye le nzambe ndenge nini ato pesi prophétie ya nzambe ndenge nini akotika la kokroire yo te pourquoi parce que aza déjà destiné na perdition parce que royaume wana il faut ezala pe na babitant nango parce que ceux qui batu nyonso pe bakroire na liloba nzambe donc royaume ya ténèbres pe ozalongo na batu te mais Dieu merci batu mususu ata baza na royaume à ténèbres soko teye bango liloba lokwa baza destiné na royaume à perdition na te bakoyoka quand même liloba bakozala gagner en Christ bakozongela nzambe mais na batu mususu baza mitema libanga okoyiko banda koteya bango du 1er au 30 bakotika koyoka ote bakotika kokwa yote ndonanga komona pasi te mona ke batu wana baza destiné na perdition donc bazali destiné na royaume à ténèbres mais bao baza destiné na royaume à nzambe ata lelo ayoki otelobi ayoki otelobi akoyoka pourquoi parce que place na bango eza na royaume nzambe bako finir par croire l'évangile alléluia nzambe na biso aza bien donc esengeli toyeba ke aveuglement spirituel ezali activité moko oyo diable asalaka na bomo ya bana nzambe to na bomo ya bato oyo baza destiné na perdition mais biso ba oyo toza na nzambe
Et c'est que toi et molimo santo azana pona ko fongola biso misu ndeko nanga. Molimo santo c'est que la fongola soto mona. So molimo santo fongola misu ndeko nanga. Na kanisi yo moko déjà oko changer même façon na yo ya ko tambola, oko changer même façon na yo ya ko sala makambu na yo, oko changer même façon na yo ya ko vivre. Pourquoi? Parce que ozo mona lolenge batu bazo mona te, mozo mona lolenge oyo nzambe azako talisa. Yo toke na Marc 8. Toke na Marc 8. Na Marc 8 verset 22. Kuna pesa isolé avec le moko. Marc 8 verset 22. To bandiango. Titre au succès na 25. Bible Sibiso. Ils arrivèrent à Bethsaïda. On amena un aveugle à Jésus et on les supplia de le toucher. Jésus prit l'aveugle par la main et le conduisit hors du village. Puis il mouilla les yeux avec sa salive, lui imposa les mains et lui demanda: est-ce que tu vois quelque chose? L'aveugle regarda et répondit: j'aperçois des hommes, mais je le vois comme des arbres qui marchent. Jésus posa de nouveau ses mains sur les yeux de l'aveugle. Alors celui-ci vit clair. Il était guéri et voyait tout distinctement. Donc, dans la Bible, et il voyait tout distinctement. Donc, et ça, avec les moussous. Donc, ataye na pas Yesu, mais le ko la pe moi distraction ezali, ata soki nzamba fongoli misu, akomona penza mbala moko te, esengeli po na ye a continuer davantage que le nzambe pour abana komona distinctement. Aba esi biso awa avec le oyo bureau abina nga 10 minutes parce que c'est bon noté à 30 minutes. Avec le oyo azala qui profondément aveugle. Donc akoka ki kozala guéri na étape mon côté na mbala moko ya prière te. Donc esengela ki na ye aoumela na prière pour amona. Voir même awa Bible sibiso Jésus-Christ a touché qui est mbala moko te po liboso ta nzamba talisie a imposer maboko. Jésus-Christ a tourné. Est-ce que a tourné, qu'est-ce que tu vois maintenant? Alors oui, je vois des arbres comme s'il marchait. Donc alors oui, Yesu nazomona, mais nazomona lokola neti banzete ezotambola. Donc amona ki na nous clairement te. Et c'est là que Jésus-Christ aya susu ko toucher misu pour la deuxième fois pour amona clairement et distinctement. Donc moi si de mobile. Et ça ba moment oyo to monaka mais tozomona clairement te. Mais quel n'est pas Yesu? Ala kisayo clairement et différent. Et ça ba tumsus ba mona na ndoto, amoni na ndoto, nde onangana bete no lisolo. Nga pesa no ba témoignage eza réel. Na ba kinzambe na lota ki ndoto moko, eza vision na nga moko privé. Na lota ki ndoto moko nazo bundana mutu moko. Suko mutu ngo nazo bundana ye, na mona ke longi na ete, bando na nazo no makobe eza réel. Na mona ke longi na ete nazo bundana mutu pena na ndenga prière, nazo bunda mutu nazo bundana ye moko to mema na sina bande na se. Mais na mona longi na ete. Suko na sutu ki bo ndoto, na bi Seigneur, comment nazo bundana mutu na mona longi na ete? Ndo nanga na bondeli na Yesu kozwa ndoto na sikoyo tema na bondela ki Seigneur Jésus Yesu mo penza malaksa biso te na moni sikoyo elongi ya mutu ango na bi sikoyo ta na moni elongi ya mutu ango sikoyo mutu ango na ndenga normal Nzambe nga limbisanga na ndenga normal mutu ango aza mwindu mais na ndoto na moni akomi pembe aza teint clair sikoyo na kati ya ba vision nazo ba eza de yo ndonanga. Tant à Monique na lobi ke ezande yo mutango siko na monie penza azo bima ake na sutu boy na komi nzambe ezande ye na mbetu na ngando na na temi nazo lenga lokola ngai bien na sabu na za mosali ya nzambe mais na za ba papa na nga na za ba mama na nga donc soki na place na Monique na suki na bengi na bi na comprendre te papa na loti mutu nazo bunda na boy azaka mwindo. Mais na moni déjà moi qui ont victoire pourquoi parce que déjà tant on a bunda qui na première fois na mona que l'on a été mais la deuxième fois na eko mona mais suko asaineti a masqué pour abima le quoi que aza pembe mais na reta za muni et ça c'est pas la sina timbela qui est na bi Seigneur yeni mtabundisa nga na mona ate na ndi ko ba
Mais na boye na sola kana bien na seka kana ye na bi. Siko banda na monye na molimo na komi na réticence. Donanga. Tanyo swananga na zara na mutona lisolo kitoko ndo da bulisanga. Siko ndeona neko na ebisilo ndeolanga. Nzambe. To senga nzamba fungula biso miso molimo parce que to ça besoin to mona qu'est-ce qui se passe tout autour de nous. Donc na ngaso to zo mona te. To bana osambela peka ka bisambela sambela. Lilo banzambe eza ko te biso na ba faso ebele ndonanga. Nzamba fungula biso miso molimo. Eza susu na lisolo moko biso to yebi yango ezali na totanga na 2 rois. Biro bo accorder nga 10 000 de plus. Toke na 2 rois. Toke na 2 rois 6. To yebi lisolo o ya prophète Élisée. Na 2 rois 6 na verset 8 et na 23. Awa nako te yango te me boko comprendre ango. Boko comprendre ango. Ezaye ki na prophète Élisée, armée syrienne e bande ko landaye po e bomaye. Mais abatama ki sikoyo serviteur na ye pendant que prophète Élisée azayi ko lala bota on na 2 rois 6 verset 8 tina 23 na zota on mba. Tango sikoyo na comment on appelle ça? Yé prophète Élisée azayi na katanda ko azo lala 8 tina 23. Sikoyo bango ba batamaki armée syrienne e bande ko landa prophète Élisée po e bomaye. Sikoyo serviteur na etanga bimaki liboso ndaku a monique armée syrienne et yaki liboso ndaku pona ko luka prophète Élisée ba bomaye basto ba kangaye. Azomi na kachandaku, alobi prophète, abi monseigneur, quoi allons nous faire? Toko sala nini, na moni bato ebele, basoda ebele, bazali banda, bayeko kanga yo monseigneur, bayeko kanga so toko suka wapi. Prophète Élisée ebisi na serviteur na alobi kobanga te. Yo moni kaka bango, mais sengelo yebake ba oyo bazana biso bazali plus nombreux que batu oyo moni na libanda, c'est-à-dire quoi ndonanga serviteur azaki ko banga par rapport ya nombre ya ba soldats to par rapport ya to ba ke grand nombre ya batu oyo ya armée oyo et ya ki ko luka comment na ko ba maître na ye prophète Élisée. Mais si quoi le prophète Élisée ayebisi na serviteur na ya lobi non baza ebele mais oyo molimo santu azot atena oyo nzamba atena disposition na biso bazali ebele koleka oyo yo ozomona. Sikoyo lokola ye serviteur azaki ko banga esengaki sikoyo prophète Élisée tant que mosali nzambe azana parole aye ko loba ke non aye ko senga sikoyo nzambe afongola serviteur na ye misu po yebe amona grand nombre ya batu oyo nzambe atiaki na disposition na bango oyo bazali ko batela bango ndonanga na moment tokolo bake misu ya bomoto ya serviteur ya Élisée emonaki kaka nombre ya ba policier oyo to nombre ba soldat oyo bayaki ko kanga bango to yaki ko kanga maître na ye misu na ye ese limitaki na komona kaka ndenge bato na bazalaki ebele baye ko kanga prophète Élisée. Mais na molimo amonaki te armée nini to nombre nini oyo nzambe atiaki na disposition na bango bazaki ebele koleka o bayaki kokanga bango yango esko prophète Élisée asengaki na nzambe afongola prophète na ye serviteur na ye misu po yepe amona ndenge azaki komona, c'est-à-dire quoi? Donc prophète Élisée étant que mosako na nzambe azaki na misu spirituel, azaki na vie spirituelle, azaki na discernement des esprits, nzambe afongolaki misu molimo ye moko étant que prophète ayebaki déjà armée o ezalaki tout autour na bango o bazaki ko sécuriser bango, mais serviteur na ye aye amona na miso ya physique makambo oyo mosakoli azalaki komona yango sikoyo nzambe pardon prophète Élisée po alongola kobanga na kati ya mosali na ye na serviteur na ye po alongola kobanga yango ye pa asengaki na nzambe afongola pe serviteur na ye misu po azwa assurance ke bato oyo ye amoni na misu eza kaka bango te mutu baza ebele te par rapport ya bato oyo baza kokengela bango ndonanga. Tangu nzambe, tangu prophète Élisée abondelaki nzambe, nzambe aye ko fongola misu ya serviteur na ye aye ko mona na molimo ebele ya basoda, ebele ya batu don to baki amonaki armée moko immense oyo ezaki ko kengela bango koleka oyo ye amonaki na misu. Du coup alongolaki ko banga, du coup azwaki confiance na nzambe ndonanga.
Et c'est que biso ba chrétien, tous en a miso spirituel. Donc nanga, ceux qui prophète Élisée yemoko, nzambe afungola kaye misute, yemo petan serviteur na ye ko annoncer que oh maître ba ye ko kanga biso. Si ma yemo pa ngai ko banga. Aingaka ba ye nzambe to suka wapi ba ye ko kanga biso. Mais lokola nzamba afungola ki miso molimo po yemoko aza na confiance on a que nzamba tiki te nzamba zana ye atalisa ke déjà armeni ni oye bandai ko kengela ye. Yango yemoko azaki na kimia no sazaki na assurance no mais sengela ki sous serviteur na ye amona pe full ya ba garde wana ya sécurité wana oyo nzambe a cheki pona bango ba esi bible esi biso so otangi histoire na 2 6 na 8 na 23 o mona ke serviteur pe nzamba fongola ke misu ndo nanga oyo misu na misu ya bomotezo mona ezali yango te oyo nzambe azo taisa so na molimo na bozo mona kokomi par terre na bozo mona kaka ke rien ne marche ndo nanga lingo comprendre ke na misu ya molimo nzamba azo taisa oke makambo ezo marcher linganza matali sayo makamezo marché ozomona lelo échec mona ke na molimo mona na miso ya molimo ke lobi na yo kozala meilleur mona na miso ya molimo ndonanga soki o se limiter kaka o mona makambo na miso physique ndonanga okokota désespoir okokota découragement ozame pas de courage ko sambela pourquoi parce que miso na oya nzoto e limiter yo na oyo yo zomona mais awa nazotalisa biso ke esenge toza na misu spirituel misu ya foi ndonanga foi ezaka na misu foi ezaka na misu foi emonaka makambo oyo nzoto ezomona te foi emonaka makambo oyo motema na biso ezokanisa te foi emonaka makambo oyo tozolela boye te mais foi emonaka ndonanga zala na vie spirituelle ndele otoyesa bino nga papa na nga boyela nga libala mobali na nga abi mobali na yo musicien pamba wana elo na malonga kosalela yo eloko nini boye nga papa yo naza na mbongo esengelo bala ka bata mbongo nga bi papa mobali na nga za musicien lelo mais lobi aza mutu munene ezaka foi ezaka miso molimo nde emonaka makambo oyo na monaka na misu te oyo famille na nga pe monaka te même ata papa na nga pe na boye akoka koyeba te ke mobali na nga ko za mutu munene mais nga na misu ya kondima na nzela molimo nzamba fongola nga misu pona tatola ke papa lobi mobali na ngeza meilleur nde onanga so za avec le spirituel o mona ka makama betu tout na yo mais nzambe ya lola oya fongola ki Bartimée misu jour wana Bartimée tanga a misu fongoma ki jour wana je crois azaki ne songo a comprendre ki ke na ndako papa na bango bazaka na ba fauteuil ya rouge bazaka na ba armoire ya jaune bazaka pourquoi parce que nzamba fongola ki misu nde onanga nzambe lola fongolo misu o mona oyo miso mokili ezomona te omona yo moko oyo bato bazomona te tout autour lelo bato bazoseka yo lelo bato bazotyola yo bato bazomona yo pamba mais nzambe afungola yo moko misu mpo omona oyo ezali avenir na yo ndeko na nga soki oza aveugle spirituel okoyeba te alors verset ya suka po tosilisa parce que biro ebisinga fo tosilisa toke na Philémon 1, na verset 21, tina 22. Na verset 1, pardon, chapitre 1 à Philémon, verset, on a 20, tina 22. Oui, frère, fais-moi cette faveur à cause du Seigneur. Réconforte mon cœur pour l'amour du Christ. Je t'adresse cette lettre avec la certitude que tu répondras à mon attente. Et même, je le sais, tu feras encore plus que je ne demande. Et maintenant, et en même temps, prépare-moi une chambre. J'ai bon espoir de vous être rendu bientôt en réponse à vos prières. Passage où ils ont bien donanga. Ils ont condamné quelque part. Mais ils ont talisa yo. Azo talisa yo ke oza condamné te bat bazomona yo condamné le bat bazomona ke bina yo suki lelo bat bazomona ke makambo na yo le za mabe za bazo talisa yo na nzana kondima confesser bazo tesa so Paul azalaki prisonnier ya évangile ndenga bande ko kino côté ya ezaki na ba place so de côté ya makambo bande ko sepesa batu te Paul azalaki prisonnier bakanga kaye mais na kati na prison azalaka kobondela nzambe pe batu libanda bazalaka kobondela nzambe batu bazalaki ko cesser ko bondela nzambe pona Paul batu bazalaki ko lela mawa nzambe pona Paul batu yemo na kati na Bible azalaka ko na prison azalaki ko bondela nzambe
ba membre pe ba chrétien oya bane côté ya liloba bato oya sela ka bolam bazali ko bondela nzambe pona ye ko ba nzambe libérer Paul nzambe mosali na yo Paul ye moko pe na miso kondima bien sûr na physique boye azalaki prisonnier mais na miso kondima bolimbisanga na miso kondima amonaki déjà kaza libre yango na tango akomelaki Philémon lettre pona ko remercier ye pe ko encourager par rapport à moi na ye Onésime moi na mulimo mais na suka mukanda o Paul alobi en même temps prépare-moi une chambre j'ai bon espoir de vous être rendu bientôt en réponse à vos prières. Donc Paul a compris que du fait que bato bazo bonde la mingi pona ye ata za na prison ayebaki que église et c'est ça qui bonde la pona yete donc amonaki déjà de loin amonaki déjà par la foi liberté na ye amonaki déjà par la foi qui a cause à la rendi na famille na ye amonaki déjà par la foi à cause à la rendi na peuple ya Nzambe po bayoka liloba na ye yangwana ayebisaki na Philémon lobi en même temps prépare-moi une chambre azaki na kati ya prison mais tant akomi mukanda pona ko remercier pona ko loba makambo azali ko loba alobi en même temps prépare-moi une chambre alobi j'ai bon espoir de vous être rendu bientôt donc alobi bo bongisilanga déjà chambre nanga kolala bo tilanga déjà climatiseur nanga bo tilanga déjà frigo nanga na kati ya chambre bo tilanga déjà ba boisson nanga na kati ya chambre bo tilanga déjà provision parce que nazan espoir kala mingi te na kozala rendi epa na bino kala mingi te na kozongela bino mazalaki nanu prisonnier mazalaki na foi misu na ya molimo etalisaki eke kala mingi te akozongela libota na ye kala mingi te akozongela famille na ye kala mingi te akozongela kote ya évangile na ye mais na boye azalaki nanu prisonnier mais na miso ya molimo nzambe atalisaki déjà ke akozala libéré akozala libre yango abisaki bandeko na ye ayebisaki nani Philémon alobi en même temps prépare-moi une chambre car j'ai bon espoir de vous être rendu bientôt. Ndonanga. Azaki dans le prisonnier, mais abane déjà ko confesser liberté na ye, azaki déjà ko confesser que kalamingité akozala rendu la famille na ye. Ndonanga. Nini yozo mona lelo. Banda ko confesser na miso molimo. Satan tcheo aveuglement. O mona kaka que ça ne va pas. O mona kaka que vie nange suki, o mona kaka que ba fait nange zo marché ndonanga. Mona loin. Loba na nzambe afungola yo misu o mona makambo o yazo linga kotalisa yo par rapport ya molimo na ye par rapport a bonzambe na ye par rapport ya souveraineté na ye ndonanga ngana mona makambo na misu te po na ndenga misu na mona makambo pe molimo sampa confondanga na miso ya ye ndonanga o mona ka nini na misu no ya boy ya bomoto ndonanga oyo zo mona ezali oyo nzamba zo mona te même papa ya David aboneka mwana ezali un simple berger abokola ba nyama mais nzambe na misa molimo amonaka ke David akozala roi ndonanga yo mona ani omona ka ba limitation omona ka ba inquiétude omona ka ba découragement omona ka ba échec banda ko mona makamba minene banda ko mona ba grande chose banda ko mona ke nzamba nzambe na yo banda ko mona ba excellence banda ko mona makambo ni nzamba saela yo yo ozo mona oza condamné monaka déjà liberté na yo ozo mona prison ozo mi mona prisonnier mi monaka déjà oza libéré parce que awa Paul alobi j'ai bon espoir de vous être rendu bientôt prépare-moi déjà une chambre abimaki na na prison te mais misa molimo taisaki ke akozala rendu na famille na yendo onanga omonaka nini tango lekaka na ba situation difficile omonaka ke vie na we suki wana omonaka makambo na suki wana ndonanga monaka makamba minene aveuglement spirituel Satan ndaka ko tchaka biso aveuglement spirituel poto mona gloire à Nzambe te poto mona ba bénéfice ya loba Nzambe te poto mona mwinda liloba Nzambe te akoya ko andirsi motema na yo po kwa na liloba te po ba donc bato bazo bisa yo to banda ko prier pe banda kala banda ngo banda balobaka Jésus akoya Jésus ngo ya raté ndonanga wana eza diable aza ko aveugler yo pour mon ba merveille lo Nzambe te vraiment ndeko na ngai na sepela kinaya na annoncer ki te ke nazo ya parce que nazaki même pas sûr que na koya mais bozo so botalinga bien bo mona ke donc voilà nazaki na anesthésie makasi ya minu mais Dieu merci et sili nango na lobi bon na ya quand même parce que ezana ba ndeko msusu vraiment na zane esenga koyeba ke
naza vraiment comment je peux dire apprécier na bino bo sepelaka komona nga bo sepelaka koyoka nga koteya kopesa loba de la part de Dieu mingi ba s'inquiéta ki ba komeli nga na privé maman on t'a pas vu qu'est-ce qui se passe et tout j'étais obligé à répondre bon que non nazala ki na malaise moko na minu et voilà je suis là je me suis présenté devant vous pour la koyeb sabino qu'est-ce qui s'était passé réellement et puis na teibino quand même quelques versets oyo pona kotaisa biso ke nzambe alingi tozala na misu ya kofongwa manandenga molimo soki misu na biso ya molimo efongwami tokomona makambo lolenge nzambe alingi tomona tokozala bato kolela te tokozala bato et puis ndeko nanga senga nzambe afongolo misu ndeko nanga senga nzambe afongolo misu mutu akoyebisa yo te me molimo nzambe koyebisa yo moko tozova na batu toza na ba sentiment ndeko sentiment ebomisi biso même na kati évangile oyo nzambe afongolo misu prière na nga lelo ezali ke nzambe asala ke omona de nouveau Bartima lobi Seigneur fait que je puisse voir de nouveau prière na nga poko lelo Seigneur sala ke bana yo bamona de nouveau bamona ya minene kokamwa bamona peut-être autrefois bamona kike bazalaki béni autrefois bamona kike bazalaki batako pambwama mais siko satan zo lakisa bango échec siko satan zo lakisa bango pauvreté siko satan zo lakisa bango humiliation nzamba sala ke bomona de nouveau bomona gloire na ye oeza kwa na bomona bino nzamba tiki biso te nzamba za na biso Paul a lobby prépare-moi une chambre car j'ai bon espoir de vous être rendu bientôt ndonanga banda déjà ko préparer liberté na yo banda déjà ko préparer sengo na yo banda déjà ko préparer oya malamu nzamba bongisi pona tina na yo nzamba lola apambola bino vraiment nazaki na sengo ya kozongela bino vraiment na ebité soki na bosani encore quelque chose je pense non donc voilà tout ce que j'avais prévu pour na koyebisa bino na butu ya riska bozali avant bolala ezali yango nzambe alola afongola bino misu afongola biso misu to mona réellement makamu salilo banaye na bo moyena biso nzambe alola apambola biso soyez béni bino obozo bonga mapona kolala vraiment ayez une très bonne nuit bozo ba vision nzambe bozo ba songe nzambe nzambe na biso alobela biso tantôt d'une manière tantôt d'une autre butu na weza butu malamu nzambe alobi tant to kolala lokwa ba bébé bola lokwa ba bébé na kombo na Yesu bola lokwa ba bébé nzamba fongola bino misu bomona armée ya ba ange o eza ko batela bino o eza ko protéger bino alléluia Élisée amonaki armée ba ange o ezalaki ebele contrairement ya armée oyo yaki ko luka pona ko kangaye asengaki nzambe afongola pe serviteur na ye misu po amona armée ya nzambe ndenge ezalaki ebele mpona kobatela bango ndeko na nga nzambe afongola bino misu na butu lelo bomona lolenge nini nzambe adispose baange na ye tout autour na bino mpo abatela bino na butu lelo nzambe azala na bino apambola bino naza mpe na kondima nzambe akonsole motema na nga mpo na liwa ya paster Michel vraiment nzambe akonsole mitema na biso kimia yesu ezala na bino tomonani prochainement vraiment bye bye nzambe alola amona bino bye.